Bande ko nangai. Cameraman. Cameraman. Sous bloquer la ngai. Tokende nzela yango oyo. Mango so akiti. Mama Maria za. Efera mama Maria moko. Non. Mama Maria moko ne totika ye awa. Nakata libulu na ninga kotanga moko. Natiki. Batu yote tokena libulu basaka. Farai bwana mama Maria totike na libulu awa. Et puis biso tokiti na libulu basakoni. Zaba pambola yo. Mutu yote za na kati ya live wa kobanga te to sambela bino. Pa place to kende connexion za la kabien. Jeune azo. Mutu mo balobi azoto na mutu mo azolo bazoko kale susute. Ba oko kawa eza formation mama. Na musala na ngaiza. Yo, okawa pesa ngama kam nini? Batu bazonguluma yo zonguluma te. Na ko beta yo ndenga na zawana. Okomena Jackie ça. Oza la première famille. Ko sila lelo kote oyo. Totika na libulu. Bande ko token shoye binga bien. David Aliboso. Power. Ani fato kita. Azo banda ko discuter na ngai. Ake ko latela mbala ya solo ko la ke ville. Ko yeba iko panza na kote oyo. Awa, oyo so tu ko mona iza muke kote to kende. Ko lela mama na muta osimba azate. Ko yeba. Ndoka famille na mino ko bimango moko muta azo bimisango azate. Yo mo kindoka ngo moko kimi. Toke wapi toke na libulu ya basakoli. Tozana kati ya ngomba toke na libulu ya basakoli. Esika basakoli babondela kande bisika token. Nana zali boso. Farai. Nani komona. Non. Nani Faraday. Eza la place moko bole ki sabatu bien. Bole ki sabatu très bien token. Ya kobima na live ete tolingi to banda prière. Banda ko bole kanale ki sama moto kende. John, nani Adalbert? Nini? Eza Congo ta blague te oui. Openda na liboso di espace ngwana. Espace eza liboso na kokita. Marco. Bokomi wapi bozo kaka papa. Mama Marie. Siko kokoka tokiti. Siko kokate obondeli na batukuna. Olobondela awa. Mais côté opeto kende mer na ngai koyebisa o vérité atanke mwana na yo. Eza passe. Kuna eza nde bashite. Mais kuna eza pe place ya bien parce que kuna to bondela kande to alokola to wana climatiser. Malili moko ya bien. Yo kita awa. Yaka na monisa yo. Okobondela da oke okuta yo kobimate so ngana matite, hein? Yaka. Le véritable restaurateur. Kalabazo kotoyo. Merci. Abanda pour restaurer. Merci. Le véritable restaurateur. Maman, yo on s'est installé quelque part là, ouais. Sambela ta a. Pasteur Azawana. Tibiso tokomata. Hein? Zamba zanzambo ayo. Tosobi sanzam. Na kati ya montagne ya lelo. La libulu ya basakoli oyo. Libulu ya basakoli. Libulu ya bantoma. Jeri malembe na batu. Mai bana. Eza bien. Fongola. Passe mako. Bokita na se pour que nanu bo tala. Zala vigilant na place ya kokata libulu wana. Et puis wana il faut mibale baza ta mibale Paul. Yo pe kita. Kita biso moto regarde. Et puis nani passe mako ko mettre ta mutu moko akota na nani na couloir wana te. Zamba pambola. Mutoza na kati ya live. Yeba ke to sambela dans moins de quelques minutes. Dans moins de quelques minutes to sambela parce que bisika tozo kine. Connexion est bien. To sambela dans quelques minutes. Toza samedi. Zamba kusala.
Bongisa mai, bongisa mulangi moko mai to kusambela yo pana mama toki na pesa yo. Token. Batu Jéri azakuna. Na lobi boy passer mako. Yo il faut quitter parce que batu musu baza na kati ya libulu déjà. Batu na biso te mais batu musu ba prophète musu baza na batu na bango kuna. Pour que biso tozo espace. Betona kita. Kita na nous prenons tout ça tambilo moto. Zela mama, maya ba melaka te to ana jeune. Eh, ukomela maite. Tokende nana. Ba mama malembe, ba mama malem. Zamba pambula yo. Zamba mona yo mutu nyonso za malade ozolanda ngai na prière on Nzambe a localiser yo mutu nyonso ozolanda ngai na live oyo place ozali problème nyonso za kanango ya famille Nzambe akende ko buka hotel nyonso afibota na yo oza na chômage Nzambe apeso musala mikanda soko zo nango Nzambe apeso mukanda yo mutu mobali akabwana na yo me olinga ka mobali na yo mobali wana ke mobali wana zonga Nzambe azongisela yo ce qui est à toi est à toi ce qui est à toi est à toi ce qui est à toi est à toi. Ce qui est à toi est à toi. Le Dieu de la Bible. Zamba localisé. Ndenge na zaka na kati ya ngomba oyo. Pasi yo nazozua na ngomba oyo. Eza la faveur na yo. Eza na kati ya faveur na yo. Eza na kati ya faveur na yo. Eza na kati ya faveur na yo. Au nom de Jésus. Oza maladi. Zamba bikisa yo. Oza na maladi. Zamba bikisa yo. Zamba bikisa yo. Zamba bikisa yo. Zamba bikisa yo. Alléluia. Na moi deux personnes ba melaka bakisi baza awa. Na kati ya live oyo. Nzambe akende ko kata hémorragie wana. Nana bandi kolela. Nana bandi kolela. Nzambe pambola yo. Oza melaka bakisi. Oyo montagne nini? Oyo montagne. Oza motema mabe. Oza motema mabe yo. Oh ya ndeko ngana za mutu mabete ata yo bimina batu bazo bimina na France bazoya olingeka kolanda basket ya Moïse Kasongo azosakana na maele na bino azotia bana na ye ya molimo epi bazo sanzaka ba voix pour que baba na koyebisa bango olala na mututele biso tolokaka Nzambe ndeko na ngai basali Nzambe bazali ya vrai bazali ngai lelo na komi kopesa bato ya potos raison à cause parce que bakutani na ba faux bebele bakutani na no ba responsable ba pasteur ebele ba nyokoli batu et puis lelo batu musu ba komi desi ba na raison ngai nazo lukanzambe na motema mabete na aka kulukanzambe na yebi eloko nazo sala mutu nyonso naza na kana na yebi nini nazo sala c'est où là s'il vous plaît homme de Dieu ah bisika tozali tozana kati ya ngomba ya mangengenge mais biso tolbonelaka esika bato ebele batonda kate tozana 7e montagne mais na moment o tozana kati ya libulu ya basakoli nde tozokende soko yokaka libulu ya basakoli nde sika tozokende tolingi tokoma kutu oyoki ba voix moko eza kuna makelele bato aza deja na kati ya libulu nazo sambela mutu aza maladi nyonso ifu Nzambe abikisa ye mutu nyonso aza na lien famille ifo ebukana Nzambe fo alobela yo pe ndenge nazokota na libulu ya basakoli aho nalingi na sakolela batu nalingi na lobela batu makambo Nzambe azoloba pona vie na bango yo kopima te est-ce que okoki kozala na volonté ko partager 4 personnes live oyo ko partager na 4 personnes la live j'ai dit attention wana boyoko zoyo ka bazo loba au nom de Jésus bato aza déjà na kati ya libulu Explorer mes supplications. Le Dieu de mangengenge. mama tika kolela nana za na pied na ngai jeri mutu moko asimba ngai ya Yesu. mama Nzambe azomona yo déjà tika kolela pasi ozomona ezalaka na vie soki nzoto ezozala sacrifice ezozwa sacrifice molimo ezozala kitoko Nzambe asunga yo mama tokita mama na ngai Kapota ya motema na yo kausi. azaki na ba problème Yesu. Nzambe la lola. Nzambe asunga Nzambe asunga yo aza na problème na azozanga moyen ya koleka na opération faut balekisa ye na kati opération mais na moyen ezwami nanu te
Nzambe alimbisa bino. Na éviter ça peut être modérateur bazo sala musala bien te ba modérateur ngana zo travailler parce que na moment on na kota la libulu déjà lorsque na kota libulu na bandi ko tanga komba bato epi na bandi ko sakola pona bato ma modérateur boza la souple parce que makambo na ngina sala na kati ya live ya lelo bato mingi bakozwa guérison kaka na kati ya live bato mingi bako témoigner kaka na kati ya live bato mingi bakomona bolamu nzambe kaka na kati ya live bato bako vivre mikamo kati ya na kati ya live. Alléluia. Nzambe a localisé Nzambe amona batu baba na kosambela te soki bokoti na kati mama Nzambe akosunga yo Nzambe akosunga Jerry bosimba ye simba ye nano simba ye Yesu nanga papa Nzambela lola Yesu nazala Nzambe mama Nzambe akosunga yo baluka Nzambe Yesu tiena mukongo wana soki simbi te tiena mukongo wana Bolamu Nzambe kende kolokalize Yesu abande ko matangomba. Yesu pourquoi abande ko matangomba? Moïse pourquoi nina abande ko matangomba? Moïse azaki Nzambe. Yesu azaki Nzambe. Pona nina abande ko matangomba. Mama yoki makelele wana. Tokomi pembeni. Batu nyoso bazako na se basakoli na batu na bango. Tolingi tokota libulu mama. Sala effort. Minga pe na ngina sambela batu na kati ya life, na kati ya libulu. Mutu azam maladi makambo ya mukanda, makambo ya humiliation, obungisa mobali, makambo ya kozanga kobota. Nzambe fa sala miracle. Nzambe fa localiser yo. Yo mutu solo ba ameno partager na 3 personnes. Nzambe asale lo bulam. Nzambe asale lo bulam. Nzambe asale lo bulam. Nzambe asale lo bulam. Amen. Nzambe akotika yo te mama. Nzambe akotika yo te. Marco! Marco! Dans quelques minutes maintenant. Attention aux la maladie ne fait ni moi. Aux amis tu as pas problème. Moussa les athées. Moukanda de pour banako luka izate. Le Dieu de la Bible, le Dieu de la montagne. Il faut localiser problème là. Il faut localiser situation là. Il faut localiser situation là. Yo mutu va promettre comme mariage. Mais mariage se réalise à côté. Cette fois-ci, nazo activer étoile na yo. Farai. Bosi mama toa hein? Mama Nzambe akomona yo tika kolela Nzambe ata Feli ba papa nyoso ba kota te il faut ba mama ba sisi nde ba papa wanda kokota na kati tokomi na libulu mama Clarisse tokomi na libulu mama nana zolela lisusu batu oyo mama lekisa ngai pardon nakita lise batu bazolela kuna yo Anifa zolela nini yo Anifa na opeta yo sakana ngai Maman Clarisse Kuna asili soka okoka awate aleki na nzela ya singa ngana kitao mama simba ngai bien c'est là 2 personnes petit awa ils a problème mais si maman va téléphone tika nza mobali non na mobali lokalize na Maman Clarisse tokita Yesu merci Saint-Esprit Nzambe merci papa na ngai Maman Clarisse nakufi mama ya kona singate akita ne awa Maman Clarisse banda to simba okita oyo comme aventure to nini yaya eza aventure te eza place toyaka kosolola na Nzambe babengaka ngo libulu ya basakoli eza place ya tikotaki yo olela nini ozolela nini na haji na yo ozolela nini na obesa yo ozolela nini na beta ndo ozolinga yo ebi place nga na uti na Nzambe depuis na banda na Nzambe yo bosimba ye yo chéri bosimbe makasi mama tika kolela mama
tokomi déjà na libulu. Tokomi prêt. Bato vele balingi bato mingi basi bakote. Meno banda kolela nini? Banda kolela nini? Mama tokomi tika kolela tokomi. David, vous avez ce que pas ngana ngana kita awa. So ki téléphone kwe hein? Zela. Bozel. Boza mibali. Boza. So ibo na kwe. Petit. Conflit indéterminé. Eh, Jerry. Très bien petit. Mama la kufi. Tolingi tokota bosi mama na mama wana bosi mama na makasi tolingi tokota libulu batu yoso bamona nde tokota ka libulu batu babandi kokota deja simba ngai wana zela batu basi bakomi na kati zela pana zela malembe zela okay. Kale bosa ya kaba petit bote langa pied na ninga sambela bat batia pied mama yaka tolingi tokomi tolingi tokota tolingi tokota yaka mama batu azoyemba bo pese singa kala basekela rite mazika yakala rute mazokoto boza wapi toza na montagne toza na kati ya libulu ya basakoli akoi bwana mama tika kolela tokomi deja nazokota libulu Nazokota libulu yango wana kote wana bongisa nzete pia na ningi na sakola ramba karabosea marote le korabosha marekela Yemba Alléluia Jésus Bimakuna Kalabazokoto mutu nyonso azolanda ngai oza na malade nini mbona nini mama api me bakomi deja yaka na pie Jéri fongola pie na sambela bato mon frère kokoma bakombo après papa telema bakombo mutu nyonso akoma akombo na ye boko koma bakombo après leka kote oyo tia mbangu Jéri yaya pusana boy Faraday pusana Yoka, kende ko yebisa nzambe merci pona kokomati na isika oyo. Ça peut être isika mama bota yo kokomate. Papa bota yo ça peut être kokomate. Soko ndimi kokomati na isika oyo. Faveur ya nzambe salima na kati ya vina yo. Olobi amene nzambe asala quelque chose na vina yo. Olobi amene nzambe ami monisa kati ya bomu na yo. Olobi amene nzambe a localiser vina yo. Kende ko remercier nzambe afanga na banda musala. Kende ko remercier